Bamisusu bakokobimisa te ti lelo. Donc nde bana bakangi bango kati moko, nayebi te so musique evide to ndeni. Mais omoni kaka dimanche na TV, baporte parole na bango na Kari, makelele ebele. Boyaka koloba nini? Yango mona par ya biso tolekaka pamba pamba te. Soki omoni nga nalekisaki actualité yali po kosala différence, mpo omona moto mosusu akoya mabanga ebele na Kari chaque dimanche, mais disque na bino ebimaka te. Ça fait 7 ans so 10 ans yango oyo po changer comme. Donc voilà. Ça, c'est bien. Alors, Merveille Rambo, obi ke lelo bato balobi chanson oyo Koffi Olomide ayembeli, Koffi ayembeli Papa Wemba, eza na référence te. Totali nzembo oyo Emene ayembeli ya Pepe Kale, lelo etikala na mito ya bato: "Pepe Kale, mokili mobimba ezolela yo." Tolongwe wana, toyona oyo Papa Wemba ayembeli leki na ye King Kester Emeneya, référence ezali wana kutu ya makasi susu, ekangi planète mobimba. Mais oyo Koffi abimi, balobi référence oyo Koffi abimisi, référence balobi eza te. Bayeba te bakokanga koto nini, bakoyemba koto nini. Référence oyo eketika na mito ya bato eza te. Oyebisa bandeko wana nini oyo bazoloba ndenge wana? Et puis babi chanson eza nango bien te. Oyebisa bango nini? Nayebi te soki eza bakoma ndenge agbada yoka koma wana ezosoni, elakisi nini? Agbada Ikeja, cela veut dire Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston, ekomi mpe tour na biso. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV. Oyo aboya boya, asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana, Raf. Congo Promo monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 basite tout. Bonjour, très chers amis internautes de votre grande émission qui vous aimez beaucoup, Tema Bango, avec Yves Pantos Gansan, la fin du directeur des infos, la fureur de votre que la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains Raf Ngindu et boss Boston. Là, je tiens à saluer celui qu'on appelle Raïs Kang, le super pro caméraman, le vaillant réel Yamakasi. Hein, réel ya makasi, réel ya makasi ya mboka oyo RDC. Merci à toi aussi, Mida la Taylor Elengi, mama na Riziana. Nabosani te celle que j'appelle affectueusement Gas Gumba, la fille d'Assen au sourire joyeux aux yeux pliés, baie de taille, baie de figi, mama na Junior Gumba, toi-même tissé. Et nabosani te, balobi bongo Cédric Ntango Roda Roda, bébé minier français de France, ainsi que Chris Tembo, le futur marié, Alex Mbouini, poids lourd heavyweight, le président de tous les Congolais au baza libanda. Balobi mokonzi na bino ye wana, bana kitambo, Alex Mbouini heavyweight. Nabosani te Kaba Kabango Chikuna, le champion. Esalaka plaisir komonana bato lokola bacosta Diomi en couleur ya pembe mbetiola ai kozala masolo ya boye, esalaka bien aussi na bafifi Masakidi aotala biso libanda mboka. Nabosani te Mabisi Kiako Kiako Mabisi. Merci. Donc là, je tiens à vous signaler que nous sommes avec Merveille Rambo. Bozozo entraîné Merveille Rambo lelo. Alobi aza kopanza bavérité parce que basango, barumeur ebimi mo ebele. Donc ntango tovandaki, tomoni bato lokola bapaola London Schengen, la baronne, mama na Prince, hein? Mama na Prince abengi biso. Donc la baronne, ntango abengi biso, toyebi donc il faut tosala toujours effort ya koluka Merveille Rambo pour ke tosolola, parce que omoni Paola London Schengen, la baronne, mama na Prince, abengaka pamba te. Ntango abengaki, tobaki faut toluka etake directeur des infos, tobe toluka Merveille Rambo pour ke tosolola na ye. Voilà, entrée na ye déjà yango wana. Ndeko na Merveille Rambo azoya, ezosala plaisir na bandeko lokola bajéri Mokolo, sommet du Canada, motema ya SP Babo, la patronne. Voilà, merci. Voilà déjà entrée ya Merveille Rambo. Bolobi boyebi ki azali porte-parole privé. Soki bomoni aleki, beseke mopao apermettre aya koleka na émission te babango avec Ivi Pantos. Donc merci à toi, hein, Kati Esao azotala biso libanda mboka, esali bien na impresario Claude Ndombasi. Kaka boye nde ezalaka, esalaka bien plaisir. Merveille Rambo, boni santé? Et puis santé ya quartier latin mobima? Ouais, santé tout d'abord, ça va, tranquille, par la grâce de Dieu, ainsi que quartier latin en grand complet, à commencer par Moko, à Bada Ikeja, autrement appelé le Grand Mopa, au marché central, mais encore, biso ba Congolais, biso ba Africains, donc il se porte à merveille, ainsi que ba poulain nyonso, quoi, donc voilà. Voilà. Agbada wana eza nini, elakisi nini? Parce que bakombo mosusu totanga awa, nayebi te soki eza bakombo ndenge nini. Agbada, yoka kombo wana ezosoni, elakisi nini? Agbada Ikeja, cela veut dire naboyi na dévoile yango sikoyo. Donc bato basouffrir nano, oyoka yango boye, bakocomprendre mpo eza Banigéria. Omoni, Koffi Olomide aza artiste oyo alali alamuki te ke mama azwi kombo te. Ye ezalaka chaque mboka oyo akendaka, bapeuple ya mboka wana bapesaki bakombo. Acommence ici par Congo, donc talaka bapesa ye na beach osantiki Baromain baloba le grand Mopao, Mopao. Lelo bato tu bakoma ba mutu to aza na lar, babengeka Mopao, Mopao ndenge nini. Donc voilà, donc eza ke tout d'abord Banigérien bapesaki ekombo wana. Donc mais bato bazela nanu, bientôt bazwa nde baexplication nango quoi. Donc bientôt toexplike bango nini elakisi, mais pour le moment bazela nanu quoi. Voilà, merci. Donc l'autre fois tozalaki na église oyo eza awa na ville na Gombe. J'avais prévu 40 jours ya papa Charles Agwepa esalema. Bopesa bajournaliste bainvitation, bobengisa bato, mais toya boye, 40 jours esalema te. C'est dit à quoi ekomaki erataki messe ya papa ya 40 jours ya papa Charles Agwepa? Bon, omoni, tout d'abord moi je dirais que makambo tu ezalaka nano Nzambe, ezalaka Nzambe moto alingaka esalama. Ezalaki kaka suite ya mwa nini moko ya famille yango. Omoni ke toperdaki mwa jour ya kosala yango quoi. Donc nge fallait misalama jour wana, mais ezali mwa contre temps. Donc suite ya contre temps mwa ya mwa réunion ya famille, bapusaki yango, mais bientôt na koya. Bayokanaki te? Te, bayokanaki na bango mpo bapusa. Eza koyokana ti bayokani babi non, topusa yango boye. Donc voilà, c'était dans ce sens là mais bientôt je viendrai on appelle bino jour fixe que messe ekozala quoi. Donc bientôt là, bientôt. Voilà, le président Félix Wazekwa, ntango papa Charles Agwepa akufaki, atindaki bacondoléance na ye na famille, quartier na te mobimba, et puis na Koffi Olomide. Pourquoi pas aussi bino bosala yango lokola ndeko na biso Félix Wazekwa asalaki? Ni soutien na bino, ni boprésente ata bacondoléance na famille ya Félix Wazekwa akufelaki papa, bosalaki yango te. Mpona nini? C'est à quoi? Non, si le Quadra Koraman l'a fait, Koffi Olomide asalaki yango, babengaki frère na ye Wazekwa plus de 10 minutes, explicitaki yango na conférence de presse. Je ne pense pas ke ozalaki. So ozalaki, olingo déjà communiquer bato. Donc Koffi asalaki yango, abengaki ye, donc voilà, afortifiaki ye comme d'habitude. Donc c'était facile, ayambaki na facilité Wazekwa? Ah, mais ayamba na facilité nde nini te? Ayebi ke c'est Koffi Olomide, Mopao mokonzi, frère na ye, patron ya musique ya Congo. Donc voilà, faut ayamba kaka, mais yango etant que frère na ye. Donc voilà, basololaki kitoko. Et encore une fois déjà biso tosouhaite encore mes condoléances. Je pense que déjà baenterraki, mais bientôt déjà azongeli baactivité na ye. Donc voilà. Et maintenant namoni mikolo oyo Koffi Olomide, c'est comme si alingi ase réconcilier na bamusicien nyonso tout oyo azali na baproblème. Na nayebi te soki moko ya papa Wemba ekomi kointerpeller bamusicien. Koffi Olomide akomi otanga nkombo ya JB na écran, Koffi Olomide akomi otanga nkombo ya Fally na écran, Koffi Olomide akomi otanga bakombo ya bamusicien oyo ayokaka na bango. Donc eza plaisir mpo na yo, esala ndenge nini, Merveille? Sikoyo nini ezoprouve ke bamusicien wana atangi nkombo na bango ayokanaka na bango te? Nayoka na bango te, tout le monde le sait. Non, abanda oyokaka na bango, abanda oyokaka na bango. Je te dis encore une fois, Koffi Olomide abanda oyokaka na bango. Preuve ane asita sita bakombo na bango kaka bango wana, basita babokolanga na mama Lia na grand Mopao kaka ye moko mpe grand prêtre alobi non, nalala chez voisin. Donc voilà, tanga déjà bakombo na bango, eza te ke abandi koyoka. Nono, azalaka déjà en bon terme na bango. Ezalaka nde peut-être mutu mosusu ye moko on. Donc voilà, mais Koffi Olomide côté na rancune te, po ye aza numéro 1 ya musique, comprendre, azalaka numéro 1 ve na biso. Fally Ipupa depuis longtemps azalaka na gratitude, atangaka nkombo ya Koffi na sens moko ya malamu. Koffi Olomide mpe pareillement azalaka fier, taka alobaka mwana aleki mwana ye na makasi aza te. Okotiano okoloba no ogangi obudo otie badringa makasi, oleki noko a Fally te. Donc voilà quoi. Mais maintenant mikolo oyo. C'est comme si Koffi Olomide ntango bazokotela bere trop ya likambo ya Papa Wemba, Papa Wemba boye ceci, ake na kanda ya Koffi Olomide. Mais Koffi Olomide auta kodévoile eloko moko abi Papa Wemba, au contraire ake na kanda ya JB Mpiana, parce que il a fallu même basala clip ya chanson bayemba na Koffi Olomide oyo bayemba na Papa Wemba. Esalaki JB amonana te ti Papa Wemba yo tika biso. Bon, nayebi te babiloko ya ndenge wana ntango azobimisa na écran na émission moko totalaki yango, je crois bien yo mpo otalaki yango, esalaki ndenge nini ntango ozomona Mopao abimisi basecret ya ndenge wana ke Papa Wemba ake na kanda nete akindi na kanda ya JB Mpiana? Omoni, moto lokola grand poète Quadra Koraman, marché central, azalaka moto alobaka vérité. Alobi secret eza secret te, eza vérité. Biso to toyebi ti, biso toyebi ke basala nzembo moko boye, clip ebima te. Clip ebima te, ekozala mpe l'une des raisons ke oyo bato oyo bayebaki te, bayebaki non, peut-être Papa Wemba asala démarche wana, mais moto wana asala sala sala bo, mais en attendant moi jardin ezalaka kaka. Donc alobaki nde vérité. Nga amoni eloko mabe alobaki te. Bato mpe po evande bacomprendre ezalaki vérité, po biso to tomona clip te. Bayemba, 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 clip esalama te. Donc voilà, eza vérité oyo Koffi alobi, alobi vérité, voilà. Donc eza bino na Ferre, ya bino na Ferre mabe te? Te, ya biso na Ferre non. Biso na Ferre, bato tu baloba yango, preuve ane ya biso na Ferre kutu ekoma nzembo. Preuve ane ye moko Ferre apesi explication, mais wana ye apesi explication te, ti lelo alobi rien. Comprendre, osala nzembo na Papa Wemba, bosala clip te, s'explique, comprendre rien. Donc c'est-à-dire ya biso Ferre apesi explication non, mo bacontretemps ndenge ezalaka kaka. Donc voilà. Bokataka mabanga na ye. Mabanga nde eloko nini? Mabanga ne bato ya asistaki na chanson bino, bokata yango, yango esalaki aboya koya na clip. Koffi asala nzembo te mpo ya abwaka, babwakelaki mabanga, non. Ye si asala nzembo ne Koffi aya na mabanga abwaka, non, non. Tosala baaventure te. Mabanga nini? Non, eza kaka ke moto azokipe na makambo na ye. Oui, ezokipe na yo bamabanga nini? Nga namona bamabanga na ye, bato na ye tu babima. Je te dis frère, bato na ye tu babima. Non, ezalaki featuring, bato nini babimi na bavocal na baintervention ni koto ayembi, mais koto ndenge ezala mpena ovandi si libanga mpena ovandi, oh, impression Claude Ndombasi, Costa Diomi en couleur, ndenge ezalaka baoyemba te, mais mwana rythmique wana, mwa libanga evandi nde bolongolaki wana, yango esalaki. Yo opesi liste babwakelo mabanga na album, si babwaki yango. Nga namona baberado Prince des Amunda, bathierry Gola ya na ye kutu tosololaka na ye jusqu'à preuve du contraire. Ve na nga napesi mbote to Thierry Gola, papa du square. Donc baza ebele, bakaklox mbila, donc mabanga ebima. Donc mosusu tobakisaki bajunior Mundele Njako, badise à Paris, babenge Juma en direct de Tokyo, babonheur Juma plutôt, Bonheur Juma en direct de Tokyo. Baza ebele, basi baidris le grand Canadien, voilà, bave Hervé Lensele ya Mamite Epoma. Donc voilà, donc mabanga ebima nango, ebima nango, ebima nango. Mabanga na ye wana ezali, ayebi mpe. Donc banzembo nga kuna kopesa titre ya nzembo po mabanga na ebima. Pesa titre. Bakende otala na changement de mentalité, bakomona mabanga wana. Soki oyebisa ngai, voilà, eza komona mabanga te. Donc eza wana, eza raison te. Ye moko aexplicitaki na TV, biso toyebi ke non, nazwaki contre te kosala clip na patron musique ya Congo mpo nazalaki mwa occupé na mwa baaffaire moko boye. Banaexplicitaki yango, mais ye kuta azwi courage, alobi ti biso jusqu'à preuve du contraire toza, oui, tozondima yango mpe toza en bon terme na ye mpo aza na gratitude. Mikolo oke bozokana te na Ferre Gola? Ye nde moto alobi tozokana te. Sango epanzani te take directeur des infos, nayebi ke mikolo oyo courant ezoleka te. Yo oza directeur des infos ya Ferre to ya? Ya partout. Etake journaliste, nayebi bainformation, makambo te ezoleka. Sikoyo yo démontre biso eloko nini elakisi ke toyokana te, po bayokanaka kaka te kaka boye, eza mpe ezala na sujet. Depuis clip wana esala te, yango ke esalaka lelo bobebana na Ferre Gola, bosololaka susu te, même kombo nde bozotanga te. Namoni Mopao azotanga bakombo ya baJDT, bapapa Popi, atangi bakombo ya balacoste, atangi bakombo ya bababindombe, bato tout oyo baki na activité jour akufelaki papa na ye, jour asalaki ba activité mwa moke, bato baliaki bamelaki wana. Atangi bakombo ya bamusicien bayaki, et puis atangi bakombo ya bamusicien oyo asepela na bango, mais azotanga so kombo ya Ferre Gola te. Sikoyo yo oyaki te, baotanga nkombo no ndeni? Mpo oza nani? Mpo oza na nini? Mpo osalaka nini? Tolobaka bien, mpo jusqu'à preuve du contraire. Est Fally ayaki, biso ozalaki na Fally, atikala mpo oya te. Maintenant lakisa bafoto na telefone. Na ndako te, nazoloba na ndako te, nazoloba na matanga, le jour ya activité esalamaki après messe. Non, Kofi atangi bato, biso ozalaki na matanga. Matanga ezalaka jour mowei akufi, jour bafongoli porte place matanga eyali, jour bato bakontaka, bato bayaka na matanga. Fally Ipupa etela, Roga Roga etela, Fabre Fabregas, Héritier Watanabe, baza ebele, bamare, balacoste, baseleo Scram, Ibramovic, bapapopi, JDT ve na ngai, JDT ya Bogar, bazalaki wana omba. Donc c'est-à-dire bango bazalaki wana. Sikoyo yo ye te, peut-être oza empêché, elobi teke eza nini, mais sikoyo yo ye te, mpo oza nani? Mpo osalaka nini? Mpo oza na nini? Batanga nkombo na yo. Pire petit avi. Pire petit nini na ndeni boba? Biso toza banani? Tolobaka bien ko, tolobaka na bien. Nga nazwaka Côté musical akontaka nde Ferre. Tosaka baaventure te. Nga nazwaka temps ya kopasser jeunesse na ngai pembe na grand poète Quadra Koraman. Nga nde pire petit na ye. So otuni yango, expliquer. Ferre Gola te. Bon, si ye aza petit na ye, pire te. Pire na ndenge nini? Aza petit na ye musicalement, c'est son petit, aza petit na ye, frère na ye congolais, collègue na ye romba. Voilà, c'est tout. Mais bapire petit na ye, c'est babiso. Yo moko omoni, zwa ta, talaka Kofi Olomide aleki na émission, alobi ke, alobi talaka nasali mwa nzembo po ebima baamiyu, baamiyu balobi no dose. So tataka Kofi Olomide nayebisa président: "Pardon, boma no nzembo, ozela no otano." Eza patron ayoki wana nde bapire petit. Pire petit eza moto alobi likambo, patron mpe ataliki: "Ah te, petit na nga aza na raison." Voilà, babiso baoyo bapire. Talaka blague te, yanga naka nanga po ete kwa na olinga te moto moko ozwaka badane un osalaka bakini. Non, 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 on va donc na ndenge bien, na ndenge vrai. Moi, je l'aime beaucoup, c'est un grand artiste de ce pays. J'ai encore beaucoup de respect à son égard étant que un soldat combattant, battant. Donc asalaka mosala ndenge kitoko, adefendaka mpe musique na biso ya Congo, mais pire petit nde te. Voilà, ça c'est bien. Merci à toi, Jerry Moukoulou, sommet du Canada, Mouté Esprit Babo la Patronne, la force de réaction rapide, la sanité Harmonica AKC, 7 parfum, 7 fois parfum, Mouté Madodo Swadi, et Lilia Kolo, et Lilia Nzakomba, l'image de Dieu, sans oublier Djibol Mala, Messie le Noir, le pays qui roule, hein, le pays qui roule, valeur Ketchine, valeur le pont, le Kinshasa, tout ça nous tangazo, immigration canadienne et américain perdu au Congo. On va voir ça. Nga naloba sikoyo bato lokwa ba Elogata fe na nga, Elogata Swag, Noko Atimba, Barobi Ngele, bagrand prêtre Disi Mwanga, Gisi Mwanga, Gisi Mwanga ve na nga alaki na matanga, apesi ye mbote, ayaki na dei. Gisi Mwanga, baza ebele, bagrand prêtre de prêtre, président Tutu Roba, le plus beau papa na Victor Abraham, bébé leader Sandra Kazadi, bamama Rifa na Londres, bagrand prêtre de prêtre baza wana, bato lokwa bacash mening, baladi Galvanda, Ladi Galvanda, Lionel Messi de la Sap, je le confirme, moi c'est Merveille Rambo. Makambo ya sape wana batikala Ladi Galvanda, bave na biso Hervel Nsele, prêtre na kati ya Lausanne. Bango bazalaka na bakoda mboka, Willi Musheni ya mama na biso Rita Musheni, mare Santa, bave Rodolphe Tumba, beauté magique akangaka Genève wana, baya nene Kosalves na Lausanne, producteur à vie ya grand prêtre Quadra. Siko bato wana nde so bapemi, bango nde baza bapire petit ya Kofi. Omoni bato wana nyonso atangi, bapire petit ya Kofi Olomide, bango wana, mpo bango bazalaka chaque temps na Kofi Olomide, chaque temps balandelaka makambo nde, mpo bango baa na vaccin. So kati bango bosanti mo bakofi, so toki na religion, baa bakofiisme, comprendre. Voilà, ça c'est bien. Alors affaire oyo lelo etindaki nga vraiment nabenga yo, Merveille Rambo, eza affaire clip, affaire forme Dolce Gabbana oyo papa oyo bakufelaki nango, et puis affaire chanson oyo Kofi Olomide ayembeli Papa Wemba. Nayebi ke esali bien déjà, baquestion boye esali bien na gal bapelewe, babetumba na ngbaka, esali bien aussi na bébé Riziana, parce que bientôt là 2 ans déjà, donc le 27 to fêter 2 ans ya bébé Riziana. Et puis Ivi Pantos, ndeko na bino, azobakisa. Mvula aussi moko le 30 juin oyo tozana na masa nanga Fiston Sai Sai, pourquoi aussi pourquoi pas aussi Papa Popi, donc JDT Mulopo, tokobeta eloko moko boye wana tobomi no ba secret boko découvrir yango nsima. Alors Merveille Rambo. Galba Pele oyo atala biso etumba na ngwaka alinga yeba vérité mena na likambo etali clip oyo papa Koffi Olomide asaleli ndeko ne papa Wemba, Petit Rossignol. Ndenge yo otala champ wana, otrouve yango ndenge? Ouais, on trouve yango génial, fantastique. Encore une fois, non, banui na bongo ya la te. Osentir que moto abandi alobi papa Wemba tie Molière de la chanson. On comprend? Osentir que considération, donc détermination maman ake maman na moto wana. En plus abandi mbama, osentir que bamama bazolela baséquence, la star reine Cindy Le Cœur aleli ere momoni siko moto adéfendre moto wana valablement, azwi elamba mpo moni biso tu tobotamaka ni, mais na mokili tozwaka chance ya kozala vêtu na bilamba. Siko ekomaka mpe na mutu selon mutu na mutu, mutu mosusu akomisaka elamba eloko moko boye na motema. Donc ava bima, fo azala ndenge moko boye, fa luka azala toujours très bien boye na boye. Donc mpo elamba, apparence ya moto ezalaka toujours elamba. Okozala na 100 millions de dollars na yo, soki oye feti na chemise elembalemba, je ne pense pas ke bakoconsidere yo ateke oza nani, okopa. Donc apparence ya liboso, moto atalaka motu ndenge olati, comme ndenge loba papa Wemba, il était comment, bien parfumé, bien rasé, on va. Donc ndenge ezalaka kaka. Sikoyo grand prêtre de prêtre papa Wemba akufani, elamba oyo biso toyebi, Dolce Gabbana, collection sika. En plus ezalaki elamba ngo ezalaki très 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 joli, ocomprendre? Ya bino mabe eza ya pirate ya Ngwanzu. Te, Koffi Olomide, bato bayebi patron musique ya Congo, ye kuta abeti yango ebandeli ti suka o. Mais bino soki babi eza nango ya Dubai, mais babi ya Dubai, ya Chine, babi eza ya Ngwanzu, eza nango oyo papa akufelaki te. Non, Koffi Olomide aza patron ya musique ya Congo. Tuna bamusicien tu wana, bave na biso balacoste, bafabro, Fabregas, Berite Watanabe, bave na biso Fally Ipupa, bakocontredire nga te. Soki eza vino. Excuse nga, frère na nga Fally Fabregas, vraiment toza ba âge moko. Donc frère na nga Fabregas, mais ndeko na ngai de sang là, ye na considérake trop po azwaka nga droit ma frère. Donc omoni, otuni bato wana tu na bande lisusu, bave na biso baFally Ipupa, bafrère na nga, masa na nga Fabre, Fabregas, bagrand prêtre Didier Lacoste, ouais, baFerre Gola. Donc otuni bango tu, bapa Popi, otuni bango tu, Koffi aza na babiso, aza boss cash mingi. So na bi kasi bato tu wana natangi balia mbongo ya Verambo ya Koffi, comprendre? Balia quelque chose ya Koffi Olomide, bayebi qui est le grand Mopao. Eza kuya ya koganga te. Siko elamba, tala elamba ya nango 950 euro, soki nabwaki. Gabbana wana eza 950 euro? Mais eza 950 euro, oui. Frère na biso Papi, confrère na bino Papi Mboma ya likolo wana alobaki yango moko wana na TV jour ayambaka Bill Clinton, biso totanaki. Donc napesi mpe mbote Bill Clinton. Donc voilà, donc c'est à dire quoi, Koffi Olomide eza pa tellement na tellement kutu na ndenge azolozi na bete po arespecte kaka vie na ye, abeti yango mobimba ntina bora mako yango na bora mako yango eza na ketch nango Dolce Gabbana mata kita. Donc abeti yango bongo. Donc eza kaka na rendre vie na ye hommage mpo basalaki baaventure. Moto mosusu aleli, oleli, mais na tache mise ya monene lokwa likambo mosusu ta eloko ya noir, tolembi biloko ya noir, ka noir, noir, noir. Non, elobi teke so oza lokwa lokolo kwa ngombe, omese nini, omese nini. Non, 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 eza yango te. Musique eza nde sala hommage boye, elobisomoni ya biso, olobisi mokili, olobisa mokili, yemba motu po bato na bango. Non, nga nazoloba kaka mpo moni lelo na mboka na biso ekoma misie moko aza wana o nga mesie nini o, ah yo mesie nini o, yemba, ozokoka koyemba te, mesie nini o. So baKoffi baa bato moko boye, ye ozwaka baacte, ye azobeta forme na elamba, mais plutôt na chant plus nde musique. Elamba mpa na ye ezalaka nango eloko moko kaka ya kofaire plaire. Bandeko mosusu bazolobaka disque na bino esimbi te. Esimba te. Nde yebisanga, disque ya musicien nini ekokai na disque eleki kutu te, ekokai na disque na biso? Mpo bato mosusu banda babanda o match nini o ti lelo, bato mosusu o ti lelo. Yebisanga disque ya nani eleki disque ekokani kaka na disque? Voilà, bamisusu bakokobimisa te ti lelo. Donc nde bakangi bango catch moko, nayebi te so musique evide to ndeni. Mais omoni kaka dimanche na TV, baporte parole na bango na kari makelele ebele. Boyaka koloba nini? Donc mona Paris ba biso tolekaka pa pamba te. So omoni nga nalekisaki actualité yali po kosala différence, mpo omona moto mosusu akoya mabanga ebele na kari chaque dimanche, mais disque na bino ebimaka te. Ça fait 7 ans so 10 ans yango oyo tochange cop. Donc voilà. Ça, c'est bien. Alors, Merveille Rambo, oyebi ke lelo bato balobi chanson oyo Koffi Olomide ayembeli, Koffi ayembeli Papa Wemba, eza na référence te. Totali nzembo oyo Emene ayembeli Pepe Kale, lelo etikala na mito ya bato: "Pepe Kale, mokili mobimba ezolela yo." Tolongwe wana, toyona oyo Papa Wemba ayembeli leki na ye King Kester Emeneya, référence ezali wana kutu ya makasi susu, ekangi planète mobimba. Mais oyo Koffi abimi, balobi référence oyo Koffi abimisi, référence balobi eza te. Bayeba te bakokanga koto nini, bakoyemba koto nini. Référence oyo eketikala na mito ya bato eza te. Oyebisa bandeko wana nini oyo bazoloba ndenge wana? Et puis babi chanson ngo eza nango bien te. Oyebisa bango nini? Tout d'abord, na obanda ye, Koffi Olomide aza Papa Wemba te. Pendant 15 jours, Koffi Olomide akozala Papa Wemba mpe je ne pense pas que Papa Wemba azalaki Koffi te, comprendre, sauf que bazalaki bafrère de terre, ya na leki, balinganaki. Donc voilà, Koffi aza Koffi Olomide. Omoni, Koffi Olomide asalaka makambo selon. Tout d'abord, mpo nzembo etikala référence, il faut ezwa mwa temps, comprendre. Album, nzembo euti obima pene kaka ba vingtaine, ba quinzaine, ba dizaine, quinzaine de jours yango ebima le 14, lelo toa le 40e si je me trompe pas. Mpona bato baotala biso, tokozala ba le 20 quelque quoi. Donc voilà, nzembo eza nanu, bato batikela biso temps, batika temps bayokayoka. Omoni, nzembo wana so olobi ekomi référence, eza par rapport ya temps, ndenge bato bayokaki, yokaki, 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 yango ekomaki référence. Biso mpe non, idem, batikela biso toyokayoka, bayokayoka plutôt, bacomprendre eza nango plus que référence oyo bango babule. Voilà, Koffi a fait du bon boulot. Voilà, ça, c'est bien. Maintenant, l'autre fois tozalaki na ndeko na bino, azali grand frère na mosala, banda mosala liboso, donc 18 ans déjà d'expérience epai ya JB mpe na moto pamba, Blanchard Mosaka. Alobi aleki tous les porte-parole na kobeta forme, aleki bino tout, kobanda na BCBG kita ti na bokese, tout aleki bino na forme. Est ce que ekoki koaffirme yango, likambo oyo ndeko na biso Blanchard Mosaka alobi? Mais so moyemi ntango mabongo sika azobela, peut-être akomi maladi, otala mpe âge ake. Tout d'abord, Mosaka aza fanatique na nga, s'il vous plaît. Abanda mosala liboso, aza fanatique ne. Mambo na oloba, bandeko na ngai, s'il vous plaît, boteni nga rigueur te. Bao bosololaka na Mosaka, bozwa ata bobenga ye, so bosololaka ne ma bakati, mpo ye mpo osolola ne kati eza soki otindelaki mwa western, ndenge ezalaka kaka, akoyebi so vérité. Yo te? Na ndenge? Yo western te? Te, nga mpe batindela nga na bato nango kaka te, ba Hervel Nsele, Hervel Nsele Medine wey. Soki omoni moto lokola Mosaka na pe mama na investe boye, pa namona ye moko akota liboso, frère na ye Roger Nganda akota, aye mbala moko apesi nga mbote, ayebisi nga: "Oh, mon jeune frère, comment tu vas?" Nga abi: "Ouais, tranquille, et toi?" "Oh, tranquille." Nayebisi: "Mais pourquoi bino kaka ngai so mwa likambo mwa boye kaka nga boatakaka atakaka atakaka atakaka? Mais apparemment naza leki par rapport na bino na âge, mais pourquoi boataka nga?" Bi: "Ah, yo miyebaka te, oyebi ke yo danger wana." Siko lipasa Mosaka, oyebi ke yo a danger, nganu moto akoloba na nga, oyebi ke yo a danger, tous les coups sont permises, tous les coups sont permis. Wana nga kuna nayebi na nga te so ezalaka. Donc ye moko akapande nga: "Tous les coups sont permis plutôt, en plus yo ndongo ozala na nga, nalaka fanatique na yo." Nga: "Oh, ah bon?" Nga tuni: "Ah bon?" Abi: "Oui, nga naka fanatique na yo, donc j'adore façon tu fais ton travail." Abi: "Oh, c'est vrai?" "Oui, c'est vrai." 2 minutes te, frère na koti, le frère na ye wana mpe ba. Nga mpe akuti nga sikoyo, nga navandi mpasa na ndeko na ye atelemaki. Nde wana ndeko na oloba na nga, ye pa ye wana, oh, famille ndenge so nakosi, yebi kabengaka bato kaka bafamille. Ah, so bato basola na ye, ye abengaka kaka famille. Famille ndenge nga bi tranquille, nabi, mais comment mosaka yo ofingaka kaka motu lokwa nga? Surtout yo olobaka ta moto aleka ntina te, babi nga na bando kolandaka makambo ya bando koloba. Tala degré soki ye moko, ah, nga nayaka fani na yo, oyebaka masolo oyo te. Wana sikoyo oloba na ngai, siko nga natali kaka na nayo comprendre ke, ah, Kofi aza monene, Kofi aza grand. Nami comprendre ke effort nasalaka chaque jour ya kolobaka vérité, yango moto ekomisanga grand, po je suis le seul. Bango mibale bakoavouer yango te, comprendre, mais bayebi, comprendre, je suis le seul porte-parole alobaka rien que la vérité, balobaka kaka vérité. Donc navandi na boule na bi, ah, voilà nzela yango. Donc Mosaka aza fanatique na nga. Peut-être ozalaki vigilant te. Oyebise soki oleki bato tu na fo, est ce que oleki Merveille Rambo? Mpo nga ti baleader na bango bandima nga nakamisi. Somo navandi na otala bana, otala nga so na se deche, tala kaka ye kuta koloba aleki bato tu, abandi nano na orchestre, alobi. Banapa na bango kita ntina. Omoni teke akomi kobela mpo ndeko na ye Roger Ngando alataka bien koleka ye. Nayebi te so bato na ndenge mabe te, bato bakocontredire nga te, c'est mon fanatique, comprendre, aza fanatique na nga, mais par rapport na ye alataka très bien koleka ye, comprendre, alataka très bien koleka. Sikoyo ye nano moninga na wana. Selon yo to selon forme mpe ndenge yo omonaka? Forme yango ndenge ezalaka biso bato, moi naza na domaine oyo navanda, talaka nga papa oyo bandima nga, bato batalaka baémission na nga na mamba bilambako, nakokosa te, je te dis franchement. Okosila papa Wemba makambo ebele depa kufi nga. Papa Wemba aliaka pondu mpa na nga, harmonica akasese parfait. Omoni nga sikoyo na moi différent. Pourquoi? Parce que papa Wemba de son vivant ayebiki nga na attaquant, nga na agresseur. Ayebi ngai, ayebi ke ye komone Merveille Rambo Amiyu, ayebi ayebi, bon, disons ayebaki nga, vous comprenez. Encore une fois, mes condoléances avec beaucoup de respect que je lui dois. Tuna ve na nga se na do aza mvi papa Wemba, tokutani na hotel Invest de Presse. Makambo na oloba, kende otuna nde vc na do azala, batelema na ye papa Wemba, namona ye, miso na biso etalani na bi, par respect na ye opesa papa mbote naya boye: "Bonjour papa." Yoka maloba na yo: "Hey, ndenge nini, oke wapi?" Na voi na ye asini nga aloba, nakoimita yango te. Na bino papa, nautai na nga boye, nabeti tour koto, nakota na bi, "Eh, olati kitoko." Comprendre, mais édition ayebisanga, moto ayebisinga olati kitoko, motu mpe lokola papa Wemba yebisanga. Voilà, kaka ye na patron na nga, patron na nga adopta nga, bato basala wekop featuring oyo eleki ba featuring tout na monde. Soki oyebisanga moto abongo, voilà, quand même nga mpa na nga esalaki nga mwa journée wana, esalaki nga mpe bien, ocomprendre. Non, moto azalaka na sap, malgré tout nga namekaka, naza te doué te, mpo bato bajunior mondele njako badiza Paris, bango nde badoué, baladi Galvan, basiril Ekina, okomprendre, bango nde baa badoué, okomprendre. Mais nga naza na nga, nga totunisi le scram, ayebi soki so aza tete, aza bagarre. Napesi yo eloko wana, jour oyamba mpo wana mikili, jour akoya yamba, etuna ye na baporte parole, akoexpliquer yo. Sele yo scram Ibramovic akofi central. Donc Mosaka akosi biso. Mais akosi yo po akosi nano ebandi nono. Obeta ba Weston, ba Yoji. Te, olati sapo yango, makambo ezobwabisa ndule yango wana. Olati sapo ata motu ya mongusu, okoki kobenga yango Yoji, yebisanga tokoki kobenga yango nini? Yango ezaka forme te. Forme tout d'abord eza l'air olati, faut ozala tout d'abord élégant, moto akotala oyo basere. Nga na nga dia na nga ekomi nga, soki nalati na se concentre, na bima na ye, so tokenda, okomona ma basere bayaka ma papa bien na bia, etokanga photo. Nga nakita na aéroport, omami nakiti na aéroport na mindele bayokanga photo. Aéroport wapi? Ah, kaka na biso wana na Lubumbashi, ya Lubumbashi, comprendre, kaka na Lubumbashi awa. Pour être franc, batémoin na nga, bamusicien na biso, Bouro Mpela aza, bango tutu na bango en vie, nga po ete quadra ye makambo, comprendre, talanga preuve ane Kofi mo ayebi, alobaka yango ti le plus beau, le plus élégant, ayebi ke petit na ye azali parmi bapetit wana, petit na aza pion. Donc c'est à dire pour ne pas s'acharner nango, mpo bato baotala na biso, baa na mposa bayeba ke mpo na répondre na question na yo, bayeba tout d'abord information na question na yo eza ke alobi faux, mpo bato baotala biso babanda nano orchestre na bango moko. Collègue ne baalaka nde azalaka po chaque jour moto abebisaka karibu na ye. Omona collègue ne alati bien, ye alati mabe. Yo misu no moko etalaka te po affirme makambo. Parce que yo no na yo na ndeko no ozokoka te, bongo biso. Preuve ando mona nga te nayaka karibu wana pamba pamba te. Tu sais pourquoi? Pourquoi? Parce que nga nayaka kaka soki na ye seke formation ya lina boya koya ozolobaka eloko moko. Faut avancer, non? Nde bayaka, non, faut actualité ezala, album ebimi to banzembo ebimi. Lui oyaka mabanga après yo kingani na boye, kingani na boye, comprendre, voilà. Voilà, merci à toi Katie Sao ainsi que Ritiana, donc Bongo. Et ça fait plaisir na bandeko tout bopesa confiance na émission oyo toyeba bango na bosani te mabizi kiako kiako mabizi. Alors Merveille Rambo, likambo mosusu epeli moto na kati ya mboka, likambo bozwi monsieur chrétien bobeti na salle na bino na biso José Nzita ota kobeta wana epelisi moto epai ya bapasteur, epelisi moto aussi epai ya bamusicien chrétien, epelisi moto epai ya bachrétien. Abi comment Koffi Olomide, ndenge bato balobaka Koffi Olomide le plus malin, Koffi Olomide mutu yaba yaba yaba, ye abengisi musicien chrétien kende obeta na salle na ye. Nayebi te, barumeur ezobima na makambo ezobima, ezolobama ebele ebele mpona makambo ya ndeko José Nzita. Mpona yo esalo ndenge? Bon, moi, tout d'abord, moi, je dirais, je ne pense pas que ba chrétien na ba pasteur bakosilika na acte wana, soki kaka eza te ke Babikaka moto ya mokili akosanga na moto ya Nzambe. Mais soki olere ozoloba bongo, oyebisa biso, oyebisa ata batéléspectateur, etanga ata exemple ya pasteur moko oyo asiliki. Non, tokoselaka basala ya Nzambe makambo te. Nayebi so epesi débat kosaka na nga dernièrement awa. Fu tosala émission na José Nzita, okoyoka akoyebisa yo makambo oyo. Soki oza na numero na ye, benga José Nzita, ayebisa ye problème nini ekoti entre bachrétien par rapport ya kende ndenge akendaki kobeta na salle na bino. Moni siko, moi je te dirais, nga naza chrétien. Quand je dis chrétien, chrétien catholique, comme mon boss, comme batutu. Nayebi te soki oza na religion nini. Biso na bachrétien faut tolinganaka, biso toza bato te. Nga comme bapreuve eza te, je ne pense pas na rolo bango. Tout d'abord, je ne pense pas que osepelisa bachrétien te, mpo bachrétien tout oyo aza chrétien yebi ke tout d'abord Saint James eza nango sale lokwa basale nyonso. Awa tovandi na biso na restaurant sœur na biso ya mare na biso La Pina, comprendre, Mama Pina, comprendre, awa na Gombe awa topemi na biso chez Tantine Pina, topemi na biso. Donc voilà, cela veut dire quoi? Omoni eza nango place awa, elobi teke tonton moko avandi kuna aza chrétien to aza païen. Non, elobi teke peut-être aza ne chrétien, peut-être akozala ne mpe païen. Donc eza nini? Bato tu bazoya kolia, komela, kosala bani bani wana. Donc voilà, elakisi ke Saint James eza salle ya bato to. Preuve ane guitare moko kaka biso tobetaka bango na bastudio, ezalaka chrétien, catholique, bobetaka ya guitare moko. Donc eza salle, eza lokola elamba bazoteka na zando to bazoteka na Paris. Ese yo ja asala elamba wana kaka mpona bachrétien to mpona bacatholique, mpona bapaïen? Non, okozala no païen, soki olingaka no kolata, olati. Okozala no chrétien, soki olingaka no kolata, olati. Donc eza salle ya lokwa biso tu toye place moko, toye na terrasse, toomela bajus. Verre wana elobi teke moto amelaki oyo eza verre ya bapaïen. Non, païen ou chrétien, ezalaka tout d'abord la foi, kondima ya motu envers son Seigneur, comprendre. Soki tobongo tiango na baeffet, tokokabola mambo ebele, comprendre. Mpo sapatu yo tokolata sapatu marque moko, elobi teke basalaki yango mpona bachrétien to basalaki yango mpona bato. Donc salle wana tosala yango mpona baartiste tellement oza kaka, ozala païen, ozala nani, eza salle de spectacle oyo obeta. Moi je pense pas que konuye bachrétien. Un vrai chrétien, motu asambelaka ya solo, je ne pense pas que kobeta ya frère na biso José Nzita ekosala mpasi to ekoanuye, je pense pas. Voilà, alors lelo Koffi Olomide na petit na Fabregas, relation eza susu ndenge nini? Est ce que bobongisi to eza kaka ndenge ekomi mikolo oyo tantôt plutôt? Biso toza en bon terme, mais je dis Fabregas c'est mon frère, je l'aime très bien. Nauti oyo tozala na ye, tovandaki na palin, tokozaki, rien à dire. Donc nazo promettre bato, l'un de ces 3 semaines awa, 2 semaines, bakomona babanderole. Mpo biso moni biso totombola babanderole koleka ata basociété oyo esalaka bamasanga bani bani bani, babanderole ya kitoko na vie, mpo todekoraka ville ya Kinshasa na babanderole. Donc bakomona maestro Fabro Fabrigaz, donc maître, bakomona kopreste ya okone Saint James wana, okobeta wana. Donc wana na mpe je mets ma main coupée, bato bakocomprendre niveau musique, mpo Fabrigaz aza mpe na musique, ocomprendre. Donc akosala mosala kitoko, bato bakosepela po toza na confiance na ye. Donc voilà, ye sikoyo nde tokoproduire ye nde na salle, mpo bamisusu ezalaka ke yo futi mbongo nobeti, mais ye sikoyo nde tokoproduire ye na nko mpe. Ça c'est bien. Voilà, alors pour terminer, tongaki tozwa mwa liloba no mwa moke par rapport ya 30 ans ya groupe Quartier Latin. Nakwaki masolo bopesi yango epai ya Fally Ipupa Dicap, ye moto acoordonné masolo tout. Est ce que c'est vrai? Oui, c'est vrai, c'est vrai. Est ce que si ndenge bosali bongo, Ferre Gola oyo koya na activité wana soki eza coordonné par Fally Ipupa? Non, bien, mpo ye aza nani? Aza mpe membre ya Quartier Latin, aleka na Quartier Latin. Bo mpo ani otuninga te, est ce que boza 6 to Soleil to Jordan to Montana to ve na biso Sam Chintu akokonie kala mingi te, kaka ye, pourquoi? Ye, c'est parce que ye na confrère na ye ya bon, il y a des problèmes oyo biso toyebi, ye mpo oyebi, nga mpe nayebi yango. Yango natuni lokola bopesi masolo epai ya Fally Ipupa, est ce que Ferre Gola koya? Tolobaka bien, ngai nano namona Fally akipaka bato te. Ah, Fally azalaka na problème na mutu te. Le seul musicien congolais à part Vene Rambo oyo bato batumbolaka kaka makambo ezalaka Fally. Akipaka non, Fally afinga mutu te. Bato bafingaka te, bamisien natangelo bango oyo baka na problème na bato te. Fally Ipupa, Fabro Fabregas, jamais komona kofinga moto. Fabregas mikomi bazofingana na Fally Ipupa. Je te dis, Fabregas jamais otanga nkombo ya Fally Ipupa na ndenge mabe. Aza ebiki, aza vie na ye, aza frère ne congolais, ocomprendre. Basalaka mosala ya kitoko. Natangi bamisio bafingaka te, babandi bien. Fally Ipupa, Fabregas, Didier Lacoste, eso oyokanga Didier Lacoste, Babi Ndombe, natie mpe ve nanga selo yo, ve nanga selo, bamisu mpe koya na kobanda koloba ngo. Wana otiaka bapive na yo oyo bazalaka pa pi ve na bango mopa. Héritier Watanabe, natie mpe Gogan Héritier. Voilà, donc c'est à dire quoi? C'est à dire elingi oloba nini? Non, koseka te, elingi oloba nini? Eza bato oyo bato nde balukelaka bango baproblème, mpo tolaka milimo. So otali kaka bamisien nde tuna tangi Fally Ipupa, Fab, baza batalentier ya Congo, baza bamisio, baza bata moni moto wana talent ndeti babiso. Ngai na talent mpo nafinga motu, na ofinga te, rien que na oloba vérité. Omoni, nalobi vérité na bino. Ngai navandaki na nga mosala ya Roger Ngando, ayebisi ngai na fane na yo na mosaka, omvani nalobi vérité, eza à vérifier. Benga bango, tuna bango soki ngai nakosi. Eza rien que na wana, je jure au nom de mon fils, eza vérité, vérité, vérité. Tovanda boye, bango mo baya baexplika nga. Donc eza vérité, eza teke na ye na mpona finga motu. Je les respecte, nalingaka bango nyonso tout au. Donc nakoluka ya Ngandu, nakoluka Ngandu, tosolola na ye. Voilà, luka ye, tuna ye, akoexplike yo. Donc c'est à dire quoi? Omoni bato tu baza wana, bamusicien congolais, biso totyaka na maboko ya Fally, parce que jusqu'à preuve du contraire, c'est Fally Ipupa qui fait la fierté de Koffi Olomide, comprendre. Azo représenter vie na ye, père na ye valablement, ainsi que Afrique, Congo. Omoni Koffi, amoni cadeau nini akopesa ye te, aza mwana na ye. Soki akopesa eloko, ezaka plus affection, kobakisaka na baaffection azalaka nango déjà sur ye. Yango alobi non, comme sur demande ya Fally Ipupa, alobaki non, vie akotikela ngai organisation na ah, yebisanga bato kutu baorganiza ba 15e anniversaire, ba 16e, bato bayebi bango te. Bon, so mutu na biso, musicien na biso asalaka fierté na biso. Ngai nalaka fier koyebisa nga, ngai nakota nakuta na baivoirien, bayebisanga obetaka na quartier, l'orchestre o Fally Ipupa beta, comprendre. C'est-à-dire eza fierté ya koyeba biso toya bapeti ya Fally Ipupa na orchestre moko, place azwa kalpe, ngai nazwaka ngai na Fally, patron musique ya Congo, ve na biso Rambo. Osentir ke aza vieux. Donc tozalaka fierté ya kozala na Fally na biso, biso bacongolais, biso bafana Koffi, biso bakofifile, ocomprendre. Topesi eloko wana, oui, faut organiser yango. Si biso topesi yango. Mpe bozwaka na bana bato ya oyo raison de la forêt. Mwana nini? Bafabri. Bozwa susu bafabro entre-temps bozokolela mpe su bawata mingimingi kaka Koffi Olomide. Tokende kota bana Gibson Butuku Ndolo aza awa, boki mpe kutu te bana bato mosusu bowelisa. Te, omoni, Koffi eza te ke akipaka motu, non. Koffi atalaka travail ya motu aza nango mpe alingaka bango tu. Eza na explicité oyo nakoma wana. Fabricas a dit lui-même ke yaya papa aza papa kulutu. Tala mwana lokwa mutu lokwa Fabricas, bato balanda nga na oloba ngo ma eza euta en fond du cœur na nga. Aza motu oyo biso bacongolais faut tolinga mingi. So moto atelemeli, eseka aza motu ya mabe. Tala jeune musicien abimi lelo, azosala succès na ye mpe azobeta na mboka, mais azoreconnaître bagrand. Alobi Werrason, c'est mon papa, comprendre. Alobi Koffi Olomide, papa kulutu, grand frère de mon papa. Tala sikoyo, tala degré esprit moto aza nango, aza na reconnaissance. Voilà, to ye moko esprit wana ekutu eza photo, eza pas photo, pas match. Ye moko alobi ke Koffi Olomide aza papa kulutu. Oui, biso tondimi yango, tosepelaka na mosala na ye, toza elongo na ye. Voilà, donc eza bongo. Gibson Butukondola aza frère na biso ti lelo. Tole ye mpe aza invité. Oui, tolongoli ye te, toboyi ye te. Ye moko aza wana, azosala makambo na ye. Oui, biso toza na posa nini na musique ya jeunesse en avant. Yango moni lita Koffi Olomide asalaki Koffi Central mpona kopromouvoir na bagibson. Preuve ane, tozobetisa batutu na bana biso. Ve na biso Sam Chito aye lo, biso Gibson aye, tokobetisa ye, pas de problème. Soki ve na biso Soleil, nga nalela, nga na mana natalaka ngai ve na nga Soleil, Soleil Give Ambrom de Bodina Give Ambrom. Ye soki aye lisusu, eza dega. Bajunior Ambri, masa na nga Junior Ambri, baza ebele. Balola tozalaka ne déjà, Lola mwana, baza ebele na mikili wana. Bamodogo, babinda basi ya Metiola, ya Binda, baburman idolo, bave na biso bapopolipo. Donc voilà, quartier la te. Koffi Olomide afesa mpona litu wana, bajeunesse na ye, bana na ye bazanga ndako te. Koffi Central eza ya bango, par-ci par là bakozala, bakoya kobeta. Voilà. Ça c'est bien. Maintenant alors, pesa biso pour 2 minutes préparation ezoleka ndenge nini et puis esalema wapi, activité ya 30 ans d'existence ya Quartier Latin. Moi je pense que là bientôt faut botuna yango nde ve na biso Fally Ipupa, po nga naza na autorité te ya kolandama. Ye nde moto aza na clé wana, ye moto ayebi ndenge aorganize. Biso tobanda oyokaka programme mpa na ye. Ye nde moto otie nde icone wana, donc eza ye nde, biso nde moto otie ye, comprendre, mpo ye alingi azala bon. Donc topesi ye 30 ans wana, kokumba yango kitoko, toasiri mpe ezala fête totale. Donc moi je pense que wana ezala na faveur na ye nde moto akobanda kopesa bino banews. Mais bato baretenir le 26 novembre, 30 ans ya Quartier Latin. Donc c'est tout sera coordonné par des Rey Mago de Asler Fally Ipupa, le plus fort de sa génération. Donc rien à dire tant qu'à biso Quartier Latin. Koffi Olomide aza na voyage, je pense que vendredi ozala na biso awa. E baproduction eza ebele, tosala batournée africaine. Talaka selfie, talaka 13e apote, album nde ememaka bato. Omoni biso lelo tokomi, tokosala tournée africaine: Somalie, Nigeria, Niger, mboko nini oyo, Uganda, Zambia, Kenya. Omoni biso tokendaka na biso bakenya, me tolobaka te bakenya banini banini banini. Donc tokotambola, tosillonne Afrique mobimba. Donc grâce à Selfie, 13e apporte, encore coup de chapeau na bafanatique, mpo biso ezalaka nde bafani, bafanatique bakofifile wana, bavrai kofifile oyo balingaka Koffi Olomide. Merci na bango, tokolema te kosouhaite bango bamerci par-ci par là. Bocontinue toujours soutenir Koffi Olomide oyo asalaka fierté na biso bacongolais, donc biso baafricain. Donc voilà, c'est ça le programme en gros. Bato tu balingi bayozwa baplus badétail, bake na siège ya Koffi Central na biso, eza na rue Poulet wana na Paris, kota nini na Château Rouge wana. Soit bacontracte Angelo Central Nduksa, Angelo Central, bakozala émerveillé na makambo ya bien. Rappel bango badirective euta mbamo pa à la source quoi. Donc bien bazwi sœur na biso Christelle Mangaya, to président Tuturoba, to mama Rifa na Londres, to ve Sandra Gazadi akopesa bango, to bazwi grand prêtre Peter Luwanga, Peter Luwanga. Donc fidèle Kinata Kobi, napesi bambote ebele. Donc voilà. Bazala émerveille, nayebi te soki question soki ezali mpona kende na basalutation ndenge ezalaka kaka. Voilà, ta tout si donc merci à toi Mimi Kamenga Chimi na kati ya Paris, na bosani te petit na nga ya double garçon, hein, double garçon Gesta Moller, double garçon Gesta Moller Toko. Puis petit avion na ye, donc Kauka eza kosepela Gesta Moller double garçon, mwana mama, hein, Makese esali bien mon ami FM Toko le Boga ya Kauka esali bien. Alors pour que tout ça nous merveille Rambo mbote puis numéro de téléphone na bandeko tout balingaka quartier latin puis balingaka merveille Rambo. Ouais, je dirais tout d'abord merci na bandeko na tout ba porte-parole y compris ba fanatique. Donc napesi nanu mbote na grand prêtre de prêtre le silencieux boss Jean-Jacques Malolo, tous de survie. Napesi mbote na grand prêtre de prêtresse, hein, mama Emilie Nzemba, mama Ikelemba, il y avait tous pepele ya Mbetolo, Rajab Douani Mokonza Matadi, Rajab Douani Mokonza Matadi, sans oublier frère de frère Idriss le grand Canadien, ya Toussaint Molabi, Landu Muzinga prêtre reine, tous pepele ya Metolo, ve na ngai ya mama Emilie Nzemba na bandeli, VRV Lensele ya Mami Tepoma, Rodolphe Tumba, ya Nene Consalves, président Tutu Roba na lobaki, na bosani te, hein, grand prêtre de prêtre Patou Soda, Enzinga Nkuvu, animateur na biso ya Bogar, Salomo Bwangi, Fabien de Plido, donc batutu balingaka Koffi Olomide, Bonheur Juma en direct de Tokyo, Raoul Machoke Tokyo, Raoul Machuke à Tokyo, Bonheur Juma, la bosse Idriss le grand Canadien lisusu, batutu balingaka Koffi Olomide na zongi siko, grand prêtre de prêtre Willy Moucheni Koda Mboka, donc ba Koffi Phil ba Koffi pour plus de contacts vous pouvez nous appeler au plus 243 99 72 77 467, vous serez bien émerveillé. Donc batutu balingaka Koffi Olomide, Georges Kalume Mongaya, Georges Kalume Mongaya et Eric Ize 10 000 $ Obama venanga Obama Eric Ize 10 000 $, alors ba nanga yo faut dédicacer. Donc Eric Ize 10 000 $ Obama, donc Georges Mongaya éléphant de l'île. Eric Ize 10 000 $ Obama. 10 000 $ Obama. Eric Ize 10 000 $ Obama, Yves Panier et ça bien sûr tu as 5 000 nga ko 10 000 5 000 kaka esalanga bien. Merci à toi Raïs Kang le super pour caméraman le voyant réel ya makasi kati ya mboka oyo, ainsi que notre corps qui Serge Piana et na bosanité, hein, le DT directeur, hein, directeur technique Christian Mouy et ça va bien. Na bosanité Kati Sao, Galba Pelewe Mokonzi Ngwaka, donc Mokonzi, donc Etumbala Ngwaka, na bosanité impresario Claude Ndombasi kala mingi tozala na Kinshasa, na bosani te Guillaume Tiswaka, le président de tous les Congolais na kati États-Unis, donc tozali na Kinshasa oyo esala bien, l'éléphant des États-Unis, na bosani te ndeko na nga Géri Mukulu, sommet du Canada, motema esprit bobo, la patronne à la force de réaction rapide, na bosani te Paola London Schengen, la baronne, maman na prince. Aïe, Grace Goumba, la fille d'Assène, sourire joyeux, aux yeux pliés, belle de taille, belle de figure, maman Najina Goumba, Mida la Taylor Elengi, hein, maman na Rissiana. Ba Rajou Mboma qui SFR, Rajou Mboma SFR, hein, mutu na nga ve na nga, na bosani te grand poète na biso, sœur na biso, Pepe ya Kunji, Pepe ya Kunji, ba mbote be, na koti siko na ba Koffi Phil wana. Ke ba Elogata, ba Pepe ya Kunji, ba grand prêtresse de prêtresse, hein, Maman Rifa na Londres, ve na biso Oden na Bakani, sans oublier le ve Babé Mazikou, na zongi ya Nene Nkosalves, prêtre na Lausanne. Voilà, ça c'est bien. Merci à toi Mabisi qui a cooké comme Mabisi, ainsi que, hein, Fifi Masakidi na Bosanité, hein, Balobi Alex Mwini Paulu Heavyweight, le président de tous les bana Kitambo, Yewana na Bosanité le champion Kabaka Bango Chiku na le champion na kata Suisse. Merci, on se retrouve prochainement. Comme je dis, et comme je dis, Nenga Lobaka, je ne pourrais pas quitter ce plateau sans pourtant te remercier. Les boss américains, Rafungindu et boss à Boston, on se retrouve prochainement sur nous Prêt TV. Merci. Bye, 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 bye. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi ba site tout, ekangi ba site tout Congo Promo. Donc fin batika yo vivre. Ouais, Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo Promo Scantene ezalaka. Donc bango batikala quoi. Soki si babundanaki me biso awa na ndenge ya petepete kaka Raf Ngindu mokonzi na bango quoi. Raf Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso. Ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te. Tembe na motu te. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur afingi nous petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct bolanda landa landa ba poto nyonso Belgique bala poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Toujours idéologie babi bolanda yango. Aspect Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka nde na Boston wana Raf Congo Promo monde entier international, n'est-ce pas? Tala Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango ba limité biso tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ya ba site tout. Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya baétats-unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001, talaka state, niveau matoso, tozalaka na États-Unis, niveau ya baboye, faut kaka bazala na États-Unis, tobona biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso.